DML TV Original. Dembanza London TV Original. Tous s'abonner massivement na DML TV Original. Dembanza London TV kuna tozwa ba télé-réalité. Vous avez combien de concerts en Côte d'Ivoire? Tu livrais des concerts comme prévu. Tu voyages pour des concerts. Il y a un succès. Quand on a un succès, il faut battre. Balobelayo. Pour les padres, ils sont stars et puis ils sont champions d'Afrique. Après, on a eu le passage dans le quartier là. Après, mineur. Après, mineur, on a eu un parcours moins moqué. Donc, on a s'installé dans le champion d'Afrique. Ni Caboronine, Ferrego. Test là, on a un troisième doigt. Est-ce que tu as un motema? Kajoude kolono komisanga yizengi. Soki asimbi ngai nalengaka neti naye plaisir na ngai ezalaka na maboko no choisi yo moto olobaki mosapi na ngai misato ezali maboko na moto olasili maloba bongo ebele moto kaka mpona koluka mabenga na asali yo. Non, les pas de grand chanter. Pour travailler, la facilité quoi. Déjà ma chance pour la mise au goût à la naïve. Bah bien. Na kudaka liking, na kudaka vibration, na kudaka Nicodème, na kudaka Dimitri, Yampagna, Orden. Na ba maso bazati lo ba mao ba risé ba chikito, masa ba yanga bien. Mais nzembo ya ko vandi sanga sikoyo, ko ba masa. Ozomona. Desko nzembo ya ko vandi sanga zalaki soki. Na amour parole na sala kaneti petit pouce. Soki mfula mabanga na batamaka na sama papa de Souza. Ba esepela kate soki ba moninga na nzela. Ba komi en confondre mi katela le tungulunga na leli. Ba grâce au nazwa et pas les padres on aime baka. Sambe na juge tina tino lokola mwana kelasi. Sala nga émotion. Ah chamalalita benana yo ponge komaka na buya miel. Je préfère l'enfer auprès de toi plutôt que le ciel sans toi. Trésor Pembele, Général Yoji Ambroso. Baudry Koumangana, Dilane Kula. Kabège l'enfant mystère, il dit pression. Alta Moda Fabrice Mbemba. Dembanza London TV Original. Tous s'abonner massivement na DML TV Original. Dembanza London TV. Kuna tozwa ba télé-réalité. Kuna tozwa ba émission. Kuna tozwa oyo bino bosenga biso bokozwa yango kuna na Dembanza London TV Original. Oumela. Merci toujours notre très cher internaute. Oh, nous sommes à brancher devant un poste de télévision, la binopé devant un portable, la binopé sur Oyo. Botalaga Prince Kale parfait de la presse avec 100% vérité. La seule mission Oyo toujours Nakatia Dembanza London TV, DML TV. Là directement je vois mon boss de Bruno original Nakatia Londres patron. On a fait son mot de place au Sali. Après qui sent tout. Félicitations à Dr Richard. Félicitations à Dr Richard. Oyo Azabongo. DG, il y a les raisins, tout le monde a les raisins, on a produit Ngola, tout le monde a bongo maïzongo, tout le monde a bongo savon et belé, donc va bien calater. Bon, nous on a besoin de maï, merci à mon vieux Babi Biaye à Toulouse, vraiment à Toulouse, Son Mackenzie de Toulouse, on a fait son mot de place aux Ali. Tu continues toujours l'émission 100% vérité, tu es bien que tu es un bel arabino, tu es belé, mais là tu es un artiste et musicien. Il y a Jack 7 après Côte d'Ivoire, tu es sur la naïe, tu es Côte d'Ivoire, les gars qui sont harmonie, position lango, tu sais que vous payer mon carrière naïe, mais maintenant faire rigoler les padres, ils ont qu'un merci. PDG Amboka Mingeta, merci à Viana Imbi, la garçon capable de à Paris, et merci à Mandego Balinga Prince Kale parfait de la presse. Igor, bonjour. Ouais, bonjour Prince Kale. Itoro Star, bonne yopé, bienvenue. Ouais, merci. Merci voir. Merci vraiment, tu es bien Côte d'Ivoire, mais à part Côte d'Ivoire, bonne santé na yomoko, bonne Jack 7 Mobimba, Massa Mobimba. Merci pour la parole. Avant tout, on appelle ça nos boss Nangaï Mote Ferregola. Il a bien Dadi, la force énergétique de la musique africaine. Et c'est Gazali, Naba Mathias, Naba Colline. Père Osé, Osias, donc bonne santé quoi. Donc Marameza Kitoko, mouvement Kitoko, santé pesa bien, tout ça déjà dans ma belle quoi. Vous êtes déjà dans ma belle, je crois, vous avez combien de concerts en Côte d'Ivoire?
Tu livrais des concerts, comme prévu. Tu voyages pour des concerts. Tu as Sofitel, tu as parlé de la culture. Voilà. Des concerts, moi on a Sofitel, moi on a parlé de la culture, mais ils appellent un concert moko oyo, méga ko juger bino, c'est comme si bon méga ko négliger ba fan na bino il y a Côte d'Ivoire parce que concert moi c'est comme si le padre kana kina producteur te yoza ki wana. Mais quand on peut ça vraie information pour ba makelele ya ba wenze ici là. Voilà, vraie information mon anaki parce que tu bétail des concerts na biso. Ce qui moko et salagi ezaki te que raté de reportage suite kaka producteur quoi. Maintenant le producteur a réglé ma cambo. Tu mets un habit voilà. Donc tout balobaga ça succès. Tant on a un succès faut batou balobela yo. Tu mets un concert na biso ya kitoko. O tikali histoire na mboka wana na Côte d'Ivoire quoi. Concert na biso ya Sofitel les gars bien. Deuxième concert na biso na parler de la culture et les gars bien. Producteur a salagi moi ni boé moi là tikala ki wana ayoko régler tanga bongisi bon j'avais makambo essayer l'équipe à ça bongisi ça qui tout ça bien na producteur voilà donc tu bête va concert na biso l'équipe bien voilà. Merci pour bête va concert l'équipe bien je crois to lugape bureau tout me consolant parce que vous allons moyembi mais ba fan Côte d'Ivoire ba yamba ki bino ndenge temps que va chanter tant que groupe neni orchestre neni ya mboka na biso République démocratique Congo pays Afrique mais pourquoi pas le monde entier. Vraiment, on a remercié le public et Abidjan, Abidjanais. Je remercie tous les Abidjanais, toutes les Abidjanaises. Na accueil wana générosité kitoko, bayamba biso bien. Et là qui pensa que non, des places to moula que non les padres as star et puis as champion d'Afrique. Autant de komagi na Abidjan. Donc to sali ba concert moko accueil ya kitoko bayamba biso pena vrai. Donc nous avons pensé à des réalité Kolibali Eti, Soumaro Motongo Soussou, Abdoul le Congolais raté. Donc ça venait belé quoi. Vous avez masse dans Côte d'Ivoire. Mais ça pour la première fois donc en 2017 de mettre dans la Golf Club. Ça doit avoir des master. Aux deuxième fois na comme na mboka na Abidjan. Les mboka mo pena kitoko. Donc Abidjan est une ville moko ya boostage. Tant que les bachara batuka ozomona la public baza posé ba yeba tondi na salle parfait balati kitoko on dirait bon na mikili pour ba salle pas kitoko quoi de ba yamba biso kitoko en tout cas Abidjan est doux donc tu gagnes un slogan Abidjan est doux tout ça les séjours na biso kitoko zaki pena donc satisfait vous êtes satisfait na Abidjan merci na Ivoirien nyonso ba o ba yamba ki orchestre c'est très cher à moi na mboka na biso Ferregola le padre donc Nzamba ba yembi ya Congo Igor, combien des années déjà dans le Jack 7? Je suis bien dans le mouvement. Je suis bien de vétéran na boss. Je suis bien de les padres maman tindika na sango de Tanzanie ya nini donc depuis boîte noire donc si on a déjà terme sous déjà 9 ans pembeni prêtre les padres on a eu encadrement bien. Donc voilà, tant que on presse à Bimisaranga, Samuel et tout, fils et David et tout, du batalaka. Tant que papa Melina les langues, de Bimarana Mokonzi, de Banda boîte noire, Tilelo, par une fidèle du padre. Voilà, moi j'étais le public comme déjà comprendre que non, Igor Lubasa, à fidèle il y a les padres, Igor Lubasa Mbiaka Nakatia mouvement, Igor Lubasa à charge à l'Okambe. Voilà. Igor Lubasa a charge à l'Okambe. Faire rigoler par rapport à la fidélité. Est-ce que ça déjà, Abenda Moupanzi, Betinangaï, toujours Zala, persévérer, Mambo Simba? Arobendo Ndengo, Arobendo Bongopon, il y a un patron à Bisso. Akeno Bendanga Nerinia. Il y a un patron à Bisso. Il y a un tel rendement à Moussala. Yomorofo yé, Bapembel les padres. Nini on a besoin. Bénéfice au Nina Nango. Respect Nini Bafan Bakomo Pesa. Pour moi, on changer si ça respect. Aux agis dans la bino, au longo en vienda quoi battre. Et pas le même boliaka. Kabambongo baninga no so bazora. Yango pe biso to sokango. Ozomona. Chez biso to bien, les padres en attend était pas tout n'anga pas mona nga luba ça vivra bien. A petit n'anga kemba raté, petit n'anga kele la raté, petit n'anga zanga dollar té. Donc on a à l'aise. Azan attend un retour na té pas zo mono ça va. Le balé soit mono bien té peut-être jour là, petit n'anga kondi boy ben de petit nid. Boss là moi pour un malade et bétara malade bon ça va les gars moi zo boubani
mais ndenge boye le pas obenga ngati eza patron abenga ngatu na ngani ngapi na yoka soni na kokatenga na nga bien boye yaya merci Igor Lubasa nous allons bien au kokate mais pourquoi tu as un Jet Set est-ce que ils ont mbala moko parler Jet Set tout ils ont la place mo les cas na orchestre so moni que non vision ngeza Jet Set pe lelo ndenge simba ouais na leka musique babota marango musique babota marango voilà là c'est na beta parcours na mais l'émission la bino logo la première fois c'est la première fois fona beta parcours on la bani musique na palais bani musique na palais église na Christ notre roi et pas apôtre on peut ça mot de la Londres pasteur Lisungi apôtre Lisungi na banana Christ notre roi koyemba banzembo ya ba sœur na biso lelo akoli kala to ndo benge bébé Souza nzembo ya bando lesa na église donc na bani bo na beleli yo mongongo ikauki tango ekokitika na yembela yu tango ekokitika na solola na yu na solola kana yo sena loembo nzembo na banda ya koyemba na église après église afro style zako orchestre na biso ya lemba na ba masala nga ba maluonso de Dick Buxon ya Nick Matakanu C17 Mandopi Gaolo Strax de Salar orchestre na biso na lemba awa afro style déplacé au jouer na mekaka ko poussa na susu na ndenge ya makambo ya kokolisa liso expérience ozaka tout salara mo si sala ba masa excellence mo si sa kuna bando sala animation na sala pecha na sala rap na bando sala rap ozaki afro style to sangisa musique tout to betaka na lemba ba boom na ba école donc sala bena bien après wana na yo sala passage na quartier latin pas quoi encore les gars pe wana ouais na sala passage l'histoire mineur to après ba mineur na yaki on a parcours moi moké donc on a s'installé sikoyo na maboko ya champion d'Afrique ni Kaboronina Ferregol zaka muta memaka yo moko kina na fort na yo penze mboni o sala test ezalaka muta memaka ngai tokindaka na Fiston Munanga on a kotala ndako les pas de la rumba zana grâce à Fiston Munanga tant on peut écouter un prêtre pas talabia petit peu taïlimni petit peu chant on a formé petit ndo moni sikoyo na betaki pe porte net ba de tout mais là s'installer na test na imbaka troisième doigt esengwe tunakanga motema kajude kolono komisanga kizengi soki asimbi ngai nalengaka netini na ye mokongo na ekoma diembo oyo ngai nadiembelaka libumu na ye soki nalalango bandoto pepe kajude kolone de le padre atalaki félicitations quand même donc nzembo oyo donc moi bayebi na continuer esengwe tunakanga motema bizene ya pame komisa ngai kizengi soki asimbi ngai nalengaka neti courant ye mokongo na ekoma diembo oyo ngai nadiembelaka libumu na ye soki nalalelengo bandoto pepe kaju de colonne gérance ya plaisir na ngai ezalaka na maboko no choisi yo moto olobaki mosapi na ngai misato ezali elevateur ya pression ya plaisir ya mona biso ozalaki gradé obongwani lelo meurtrier na munene. Merci Igor, merci vraiment donc félicitations. Ça salaka maboko na moto na silima loba bongo ebele moto kaka pula koluka mabenga na salio baningala nyonso basali banquete na selese baboko nyonso kaka pula koluka point ya kobundela jamolinga nga na yo toswana ye jamolinga na kanga elongi de acoustique wana ekotanga makasi non les pas de grand chanteur ko travailler ça facilité quoi deuxième chance pour na biso ko zala naye voilà chance pour na bino ko zala naye ils appellent la chance pour na biso de botama ba congolais tout ça ba chanteur aminene le padre Ferregol mais Igor autant oyemba wa ezali morceau o isa yo sala test mais yo moko pe oyaki na makambu na yo bamasa bayambaka wande ina kei wana pe nzembo nini oyo omona ke non nzembo vraiment epesi ngai makambo ngai Igor na nzembo moi 2 personnes 3 personnes ba mon pesa ngambote par rapport ya nzembo oyo ndenge na memeli en sorte ndenge na normalement memela voilà autour de ma question bien nga déjà un orchestre bayambanga bien
on attend on a na kutaka pena donc ozomona ke non nyama zamba quoi on a regretté les lof bon ils ont regretté mais et ça la rend bien pour nga fallait qu'il na bazala bango tout pour tout bête na pena lelo parce que il peut travailler on a kutaka nango na on a zala ngo lelo za ndenge moko te na umeli na les padres ko umeli les padres soko yebi boulot te c'est qu'il faut tala na famille ozomona nga ba mbanga bien nakutaka likinga nakutaka vibration nakutaka Nicodème nakutaka Dimitri Yampania Orden na ba maso bazati lo ba mao ba risé ba chikito en tout cas ba masa ba mbanga bien pour nga l'orchestre là le roi chouchou orchestre oui nga za aimé l'orchestre na robeta to le thème ato yali ba masa mususu ba chouchou na bango c'est Charles Alokambe Gor Lubasa oui Maman ça va bien mais nzembo ya ko vandisa nga sikoyo po maman ça va confirmer nga comment ko sala test les pas d'appeler sur micro zo kama koloma relais ozomona ouais les pas d'appeler ça Igor au monde nga zala kana bité mo konzi ça va tango pesa nga la meki moi chaba ba bien zo mba bien mozo banga nini mais zo bon la personne moi pour orchestre ba de tout ba non orchestre les padres pour kota ba papa il faut un achat ba yo cha dance na beta dance ba tu ba gangi ba bi moi non ça les pas d'aller pécho non formé ozomona desko nzembo ya ko vandi sanga zala ki soke pour jour na zo mba soke to zala kana ordene sika moko to vandi bonare pa coulisse ba bi ko yemba nini na bi no yemba soke ordene na bouger nga bi ya ben siline ya li yo linga nzembo na soke za kiba ka mbang na bi ya zala calme na travail ki yango ya le ngalo siline yo linga soke nde nzembo lo modi ya ka moi pasi bani ponze moi les padres mbango pasi ya ngazi kuna signa ki yango pourtant on a yaki na zo mona ba genia tout là na bi ba zo piquer champ il faut na luka charmant bango ba bosani ndena ko vendre la soke jour na yemba ki yango on tout ça na métropole ba masa tout bazali na ba 1 2 3 pour na sentir que ça prépa coulisse mais tombola nga vena nzembo na ti lelo etika le roi po biso lo kutaka ba vibration ba benga ngo licence net on la nzembo mo déjà yo yemba ngo o signer licence des jours on a ko signer licence ya ko yemba nzembo na soke quoi yemba nzembo soke moi extrait ba yo kan na mora parole na salaka neti petit pouce soki mvula mabanga na batamaka na sama papa de suza ba esepela kate soki ba moninga na nzela ba komi confondre mikatela litungulunga na leli motema eindi vula te motema komi tout noir nzoka flèche d'amour ezalaki katikati ya motema sembola bolingo malobaki soki balingi yo vraiment mipesa nga na mibonzake pane zozole tofrane na panie eyindeli nga na koma mona Paolo a changé figure Paolo ozala yo yo moto ozalaki okanalize avenir na nga regard na yo alimentaka futur ya vi na nga Merci Igor, merci à l'agence GMMI Pro. Il y a ingénieur Jérim Boulou, donc vous avez pour ça c'est là où concerné audiovisuel, agence GMMI Pro. Merci à mon vieux Son Mackenzie, Toulouse. La personne moté per sociali pourquoi pendant un salon où vraiment autopésim Congo Yambibiso salon L12 vraiment merci à Théodore donc moi ça la permet toujours il y a Cernae L12 donc ningazalara mais Igor l'album est belé zobima Pebino harmonie kalaté beau préparant est-ce qu'il y a harmonie les album on est toujours qu'il y a world il y a fait quoi là ça là pour na batutu internationaux bien les album obino pe bocha banze mo nakati. Ouais, harmonie et ça l'album ya boss. Oyo à côté de la piste on a la musique urbaine, ça l'album urbain. Donc les padres bani pour qu'on travaille depuis longtemps, ça l'album 18 ans. Mais la minute déjà les boss dans sentir a comme déjà 85 à 90% pour la disque on a c'est moi ozoya pour moi les padres aller discret. Donc ça veut dire que discrétion makasi donc kalaté bazo harmonie album déjà comme prêt donc presque prêt kalaté bazo album les padres yembi na ba langue presque ba langue belé bazo se retrouver et ça bombe oyo les padres a bombé le monde donc tant que disque on est robima na sire il y aura des changements de langage
donc pour toi que tu as ba fan belé pour les padres à cause de leader ba ça ba analyse ko le ba leader tout il a sa puissance tant que bima to ko peine besoin ba analyste wana donc Kalaté, album moko urbain et album ya prêtrier moko biso le quoi bimisa des albums biso doza un album na biso dynastie o a bengisi ba confrère ba collègue nae o ba le kaki na wenge maison mère o ba ozana kati biso pe doza na kati ya dynastie donc ko bima harmonie o m'appelle dynastie doza le quoi deux albums ça ba gauloise tout bas à la cale pour ça nsakate. Il faut travailler bien. Pour déjà, si tu es ça le go classe 9h au Banimba. Tu es des retard. Donc, il faut ça la pour tu vois, patience. Merci Igor, on va patience, mais tu peux pas œuvre na yomoko parce que tu as presque un sugar. Mais si tu as œuvre na ote, je crois commentaire, il y a ma baisse sur na ya ba ka pe ba œuvre na. Ouais, ngana kota ki orchestre na kota ki boîte noire et stylé. Mon konza talinga bi petit na album vidé. Mais aux artistes mo na talent. Kota na clip. Oyebo bina do muna bimaka beta ki ngobo na mo concept nde batala ka wana papa Melina lelango bo to bomana ka ndenga ko sakana te ndenge siko album masima oya ko bima zali qu'est-ce que j'avais dit après boîte noire qu'est-ce que j'avais dit les padres azate album aza leader ya mesana te muke abwaki ya zo rabena temps ni na zo ki pe temps na zo travailler na zo kolisa boulot ni na qu'est-ce que j'avais dit na ka ko yemba lokola nzembo lokola tailleur. Dans une chance où on a connu que Wumbela Nanga les pas d'Abilouba sa bande chant. On a dit Nzambe ungamboni. Mais les gars qui bien bah tu vas mélomane tout bah ebi ils nzembo eba inaemba. Nzambe na jeté na tuni lokola mwana kelasi. Kobota elangi mais pourquoi beba ya kasena kolela? Sengwele lisaka soki monte mezuku parasite. Nanyale kisi balé entre nous deux potes comme à distance. Elle quoi qui tout kotango elenge ya kaponi ni tango yango esilaka. Talana tikalina posaye dele pata ko zonga na douceur ya mabe ndumba te kaka bolingo te kaka soulagement atia talita bisa bizute pona ngonga au melikula seke mama bokilo apesi okiti tango koko mampiaka ko chelo bazoka na kiti sinon di makoba kisa na ko mason internet on a emba début international ya vena biso Patrick Zola na PC Mbote dele ya ko emba na suka Zembo banaka pona ba oyo ba baby star va baninga na chaka vocal na suka les pas d'article nga mama na mokumba na tali bona bi nzambe na ngai kaka yo moko muto format ki ngai mais tala susu makambo na zozwa douceur wa tikela mais oui toza batu ya famille azate oza yo moko ba peso casque charge à bongo tant les pas d'article nga neutraliser ngai neutraliser Magali Taylor anesthésie ya bolingo oyekanga kamatoye na boya biyoka na koma bifuna ba retour à chérie ninga na kocha na mibongwa na puku na se livre pas non ou nzoko zalaki na ba doute Adolphe na kokoma yo l'obsolescence programmée façon jouer l'amour na ngai atana saliba effort nazo vivre na délai ndengo longo linga lokola mvula longola kamwe en pleine journée na moto na meli miel na kima poison nzoka miel na melaki des empoisonné papa Melina Colina Mathias Beke Numberto Tatiana da Silva papi Moussodi après n'a ko yemba sous na apprivoisé na yemba 3 chants nous voilà qu'est-ce que j'avais dit apprivoisé na yemba na nzembo ya avait na biso héritier mvoma je congolaise na PCP Mbote mon pire vieux héritier mvoma et c'est que vous allez Fabrice Mabiala Star Deco ici que vous allez kuna ba la zomuna ba Nadège Makese Angola donc on est ensemble quoi embaga tant le pas d'emba apprivoiser moi héritier mvoma ndingala ko cha après na risé tant atikelinga le tisha magemba yaka ko sala ngai alekembela papa na ninel dine ko emba lokutana bolingo zaitule pa ya bamoureux pour la conservation et l'amour na mon promesse à mauvais affection et ça faut dire y'a que de chauffer na mon mensonge na comme mon poto na ko sali lo boutique clave mayena medineze ko poyo ganinga nzoko chelinga motambo na kaza prison bolingo na komoli avungule na souci na mon si je savais
soki nayebaki Igor Lubasa titi ya magomba moto yo batwaba titi ya magomba moto yo batwaba. Donc na betaki mingete ba vocal les ala Félicitations Igor, félicitations vraiment. Mais Igor, tout le monde qui est sur souka vraiment faut tout non en question. Je crois que ma caméra avec l'ingénieur Jérémy Mbolo vraiment malassé tu as toujours une assistance. Ce côté il fait rigoler. N'enga pesa ba chance tout ya vie. Yo mona kasi no milu barani. Ngai moko bon. Ils ont émotion hein. Pour moni ba leader minene ndengo wana faire rigoler za leader munene na mboko yo. Quand on parle de faire rigoler on voit une valeur. Ya ndenge ro sakalate champion d'Afrique. Et ça la émotion Hermon andi marate solution na yogi vocal na yemba na mi bongo na buku na sali vrai pas na ou. C'est na yogi ndenga tikela nzimu na banda. Donc il a mon donc bando orchestre ça maintenant on a mon muta banda nzembo te nzembo les padres et ça ba chance menene ba grâce au nazwa et pas les padres on aime baka sambe na juge te la tole loko na mona kelasi et ça la ngaba émotion moni voilà parce que ce n'est pas n'importe qui les padres de la rumba les a chance au nzamba pesinga quoi. Merci les chance on zamba pesio mais ba dédicace na pas banani pe numéro contact na yo direct malama pour tout ba la non demande à London TV pe question mo ya suka Irolanda. Ouais pour la contact na ngai déjà ba do ba côté na Instagram na ngai Igor Lubasa 4 Instagram na ngai Igor Lubasa 4 il va s'abonner na chaîne na ngai ya Facebook Igor Lubasa officiel. Puis chaîne nanga YouTube Igor Lubasa TV numéro nanga plus 243 89 17 15 989 89 17 15 989 pour na bambote on a zomona Bera de Prince des Amounda fils que le général Yadada Ngwabana les patriarches na mo les imbattables trésor Pembele on a staff à mon konzi azomona Alta Moda Fabrice Mbemba Yannick Kayenga monnaie invisible. Il y a Gabi Nabiso Gabet Tokodi, père ya Gabriela Tokodi, mon ami Gabriela Tokodi. De Badou Baleke Belé Nechapindi plein de grâce. Bon, on a beau la rater. Dadi Mavungu Vungule. Ah, et puis on est ensemble. La kitine ba massa na chancer le Congo les japonais noirs. Diego Ilunga, Namboka Malili Siko Zali, Olivier Ngongo. Massa na juna balisa na bango na Jonathan Kapuya. Pourquoi pas Jonathan Kayembe. On les a ba base na Diego Pembele. Donc aux hommes qui n'ont pas Beken Umberto faisait des prêtres. Il y a Papi Moussodi. Mes condoléances n'a fait n'angai Mukonza Irlande. Venanga Mukonza Irlande. Et si vous allez, on est de cœur. Ouais, on est de cœur voilà. Donc venanga si vous allez Nabo Sanité presque en Guabira. Merci Igor Tatiana da Silva, Denise da Silva. Merci Nabino Moroko. Merci Igor Basta. Mais question moi je crois la génération va faire rigoler. Ils appellent la génération ma bezo yaka. Batu musu ba kisara faire rigoler ke yem tapé sara génération na presque teti mutu makasi. Un exemple ndenge tokoma bandeko na biso ba gaz mawete ba innocent ba samo ebele. Ba bi faire rigoler pe sara ndeko na bino innocent mutu makasi amaka ka vie wana kuna. Yo étant que musicien sur leader na okolobani. En tout cas la génération les génération on azolinga bango mingi musique bazo beta pena en tout cas félicitations tango tangela ba gezi na ba innocent donc baza ba jeune leader félicitations soko ignorer obimi motema mabe soko ignorer bango mais koloba kena okoloba te no baloba ke grand prêtre les padres incitera batu la haine mais faut le bagano batu ba koselaka les padres yondo confirmer que ba kosela batu ba koselaka les padres pour les padres na biso que no batu ba sala banalise au moins ka mutu mo be aswana nete na les padres mais à l'équipe abali ba mo kotake o te faire rigola faire rigola on camarade na ko tanga comme de publicité boy ba pesinga combien ngapela za mutu te que no na finga ka no mo ba do sala émission na fingité moi vérité ka moi muke peut-être la vérité blesse pour les lots vérité comment bokaboni na Congo vérité comment ka bokaboni na mboka donc on a mon élection ici pour ninga vérité le bi merci donc les padres ko inciter mutu la na NT to za leader mo za mutu ya bonne foi aza mutu ya bon cœur akoki jamais continue moi na muke manquer mukolo donc on ça la maraté c'est pour ceux qui mukolo ndé on a rendre na moi na muke pour ba respect réciproque
makambo ba toyebi te moyen pena contre la valide makasi ça la raté. Merci Igor, mais to bombi na moto otiki la yo micro na biso otika osakana na suka na des annoncés na ngai. Merci na salon L12 oyambi biso vraiment awa donc merci na Théodore Babi toujours assistance spatiale na L12 nengezala toujours merci à mon vieux Son Mackenzie Toulouse avec force vraiment mon vieux Son Mackenzie Toulouse na peso sumbo te peso zali pourquoi pas na PDG Moka na Mingeta Viana Imbi la garçon capable toujours na à Paris na Zabongona Igor merci bien na boss na biso le Bruno original donc vous s'abonner massivement merci na agence GMM Pro ba bien aux am salatu aux an ya média ya agence GMM Pro au selo musala Igor na tikelo micro na ngai osaka na ba fan na yo osaka na batu balinga les padres fait rigole chamalalita penana yo ponge komaka na guya miel. Je préfère l'enfer près de toi plutôt que le ciel sans toi. Christian Silamo France Vangou. Love no ekoti sanga barando ma tete na kota kate. Kuna ba chéri nyonso bakanelanga nike base dembi. Bébé okobomi sanga junior mundabi. Mon bébé okobomi sanga ici c'est tola. Bébé okobomi sanga bébé. Bébé yokobomi sanga Claude Lukeba kwano na chapindi tedi matadi double toto chibula baya visa ponda papa Nerveline. Suis Chico ma belle maman. Suis papi kapaye. Suis c'est que on bien faire ngoe bolingwe komela ki ya okena zolela pasie. Zouana salela ki yo ebimi inutile. Dadi ma vungule Freddy Mokonza Irlande Trésor Pembele Général Yoji Ambroso Baudry Koumangana Dilane Kula Kabeje l'enfant mystère Idi Pression Altamoda Fabrice Mbemba. Suis c'est que on bien faire ngoe. Sans tout fidèle à kata motema virisa hypocrisie. Sans tout fidèle à kata motema virisa hypocrisie. Elvis alinga katena bima poazwa tanko salaba agenda. Bilinga linga ekobo misanga yema Bilinga linga ekobo misacheche benz. Mobali nanga papi musodi. Nazipe misona tendresse. Atala te soupape swami. Amona kaka Freddy Mokonza Irlande. Merci beaucoup. Badouba Zelakaka, dynastie Zoya, place Lubasa, Bambi Bavoko, vous en avez valeur à Bachan. Mel TV. Original. Demanda London TV. Original. Tous s'abonner massivement à Demel TV. Original. Demanda London TV. Kuna Torozwa, la télé-réalité. Vous avez combien de concerts en Côte d'Ivoire? Tu livres des concerts comme prévu, tu voyages pour des concerts. Il y a un succès. Quand on a un succès, il faut battre. Balobelayo. Pour les padres, à star et puis à champion d'Afrique. Après, on a aussi le passage dans le quartier là. Après, mineur. Après, mineur, on a eu un parcours moi à moquer. Donc, on a s'installé dans ma boko ya champion d'Afrique. Ni Caboronine, Ferrego. C'est là on a imbaka troisième doigt. Est-ce que tu as kanga motema kajou de kolono komisanga izengi soki asimbi ngai nalengaka neti minae plaisir na ngai esalaka na maboko no choisi yo moto olobaki mosapi nanga misato ezali maboko na moto nasili maloba bongo ebele moto kaka mpona koluka mabenga na sali yo. Non, on n'est pas de grâce chanter. Faut travailler, ça facilité quoi. Déjà ma chance pour la mise au la naï. Bah bien. Na kutaka liking, na kutaka vibration, na kutaka Nicodème, na kutaka Dimitri, Yampania, Orden. Na ba maso bazati lo ba mao ba rizé ba chikito, masa ba yanga bien mais nzembo ya ko vandi sanga sikoyo, ko ba masa. Ozomona. Desko nzembo ya ko vandi sanga zalaki soki. Na amour parole na sala kaneti petit pouce. Soki mfula mabanga na batamaka na sama papa de Souza. Ba esepela kate soki ba moninga na nzela. Ba kono confondre ni katela letungulunga na leli. Ba grâce o nazwa et pas les padres on aime baka
Sambe na juge tela tela lokola mwana kelasi. Sala nga émotion. Ah chamalalita banana yo ponge komaka na bouya miel. Je préfère l'enfer près de toi plutôt que le sans toi. Trésor Pembele, Général Yoji Ambroso. Baudry Koumangana Dilane Kula. Kabège l'enfant mystère, il dit pression. Alta Moda Fabrice Mbemba. Dembanda London TV. Original. Tous abonnés massivement à Demel TV. Original. Dembanda London TV. Kuna tozwa ba télé-réalité. Kuna tozwa ba émission. Kuna tozwa oyo bino bosenga biso. Bokozwa yango kuna na Dembanda London TV. Original. Umela.